Matondo bandeko balandi ya Vuvamu Television, mboto mabota ma bino, mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Mpo na mbala yoko lisusu tomeseni koloba manaka na biso ya kabe na ntina siyoko koluka kozongisa conscience ya bato na nzoto ya bato. Bato bazali kotambola na kozanga conscience yango, bayindo bakoma kolia na fulu yango, bayindo lelo balati na basous-vêtement ya tombola. Na mokuse, moyindo ya lelo nde mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ye tonda nkita. Tala ntina na esongi ya nzila fumu kusu kiambu nzala mpanda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921. Mpo nini te bangunza kati na religion africaine Vutuka Mfumu Kimbangu baye lisusu bongo kozongisa bayindo na esika babungela? Tala ntina manaka ma biso makobiangemaka bongo bayindo bolamuka. Tokolikia botali cadre ye tozali, bozali kokoka kososola te toze wapi. Tomeseni koloba tozali te na kiwa tomba esika kani tokosalelaka mosala na biso ntango nyonso, kasi tosalaki bongo mobembo to mpe déplacement soko tokodefe bongo lokota ya bampaya. Déplacement ezalaki na ntina nini? Chaque 2 juillet, boyebi lisanga ya Vutuka Vana Pambo Vidila to mpe bongo religion africaine na bokambemi ya bango mei nesongi ya nzela mfumu kuzuki ya mozala mpanda na Ngola, tokokembelaka to bongo tokokanisaka ya Kimpa Vita, elenge mwasi ya mibu 22 oyo bakomotumbaka na mwana na mokongo na ntina se yoko bosembo to lisiko ya bato. Na ntina ena totambolaki bongo na banengo ya religion africaine, particulièrement molongo baleki ya ya Kimpa Vita na bango nde toze awa na Sobanza Songololo, mabele ya misala ya religion africaine. Tokolikia baze tuluku na majui ya technique. Tokolikia bakofongolela biso gros plan na caméra, bamona bamama na biso bonzenga, kasi toze kocomprendre te fond de teint mal placé, fond de teint nini. Donc yambo mpenza tokota na siki ya masolo, eloko etike biso na ino eze putulu eze na bilongi ya bango baleki ya Kimpa Vita eze eze nini? Maloba ekwala ya biso, mituna ya biso, biyano ekozala ya bango. Naboyi te topesi bino mbote, kasi tokei naino na nengo ya mikro eza epa nani yambo tokota mpenza na siki ya masolo. Mais mpo nini fond de teint boti bobongisi yango te? Matondo mingi, tata mopanzi sango, na kopesa bongo biso maloba. Soki omoni bongo biso totie putulu boye na elongi, ezali na ntina ya kolakisa mpasi mpe kanda oyo tozali na yango kolandela na mokolo mwa lelo, epai oyo wapi tozali kokanisa na Mbanza Kongo na ngonga oyo, esika oyo elenge mwasi atelemaki na nkombo ya Kimpa Vita, loposo pembe, na mokano oyo bango bazwaki ya konyokola nzoto na bango. Esika oyo wana biso lokola tozali baleki tozali kolanda matambe na bango na kokanisaka mpasi oyo loposo pembe emonisaki bango, yango topakoli putulu boye mpo na kolakisa mpasi wana. Matondo bandeko. Tolobaka ntango nyonso biso dofa totunaka mituna oyo tozali na maîtrise na yango mpe toyebi, me tolingaki boyoka yango epai na bango mpo biso oti yango te. Mokolo bakomokangaki ya Kimpa Vita, ntango ozali kotala manaka ye lelo, so vrai tokokota na mituna, tokofungola ouverture, moto nyonso akopese biyano. Mpo ya yo molandi, ya Kimpa Vita aze nani? Ya Kimpa Vita aze nani? To tobandi na loboko na biso ya mobali, Nengo Ankadi, mbote. Boni nano bino santé? Bandeko bazali kolanda biso. Balingi naino bayeba mpenza ntina ya, ya deplacement oyo. Tosepelaka to ya Kimpa Vita, bacarnaval esalemaka, me ezalaka nango na, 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 na Kiwatomba to na Kinshasa. Sika nini mpenza etindi bino bose déplacer de kilomètre de kilomètre te awa na, na, na Songololo? Nini mpenza emotive déplacement oyo? Matondo, tata mopanzi kopesa biso maloba. Eloko elongisi biso na Kinshasa to na Kiwatomba koya na biso awa na mabele ya Sobanza to Songololo, biso tozali baleki ya Kimpa Vita. Lokola tozali na eleko ya Kimpa Vita, tokoki te kofanda na bandako tolekisa kaka eleko oyo. Yango wana, kobanda nkenge ya sanza oyo euti koleka, biso baleki ya Kimpa Vita tozali awa, tokoma na biso awa, tozali na kinyongi na biso ya mikolo 3 mpo na kolela mpe kosenga epai ya Kimpa Vita nguya ete asunga biso tosala elongo na Nesongi ya Nzila na mai manso oyo Nesongi ya Nzila bazali na yango mposa. Biso baleki na bango tosunga Nesongi ya Nzila na mosala oyo bazali kosala. Yango toyaki kolela epai ya Kimpa Vita na mikolo 3 ete basunga biso tokoba mosala na Nesongi ya Nzila. Matondo. Matondo nengwa mayamba nengwa vundiati déplacement ya Kinshasa Songololo Sobanza, soko bokoki kokomplete mai nengwa kati. Matondo mingi, tata mopanzi sango, apesa biso maloba. Kolonga biso Kiwatomba koya na mabele ya Songololo to Sobanza, parce que yango ezali esika oyo yaya Kimpa Vita bazalaki koya kosolola na tata mokeli, kobelela milimo ya bakoko na biso, kokutana na bango. Nguya ya tata mokeli ezalaki obele awa na mabele oyo. Yango biso molongo baleki toye na kati ya mabele ya Sobanza mpona kosenga nguya wana ezala mpe na kati na biso baleki mpe molongo banso, totambola bongo mpona kosunga mokusu ntango akofanda na mosala oyo bana. Matondo. Micro ekobanda kotambola, kasi tosilisa naino boye. Soko tokei tokei nengwa ya Kizunga ya Équateur, tozali awa na mabele ya Songololo. Parce que eyali kaka circuit fermé to awa mpe na Songololo bozwaki nano ntango ya kotalisa bai ya Songololo? Mpo tolandi ndenge mayamba balobi, awa nde esika ya Kimpa Vita azalaki koya kokutana na tata mokeli. Me ntango bokomi, mpo biso touti kosala mwa tour ya songi songi, kokote kobima, me tomoni bato mosusu mpe bafandi na bango. Yaki kaka bino bato bozali na molato nde elingisami bokembela ya Kimpa Vita, to bosalaki mpe mosala na bino ya koteya bato oyo bafandi na Songololo lelo bayeba ke eyalaki esika ya Kimpa Vita azali kosola na tata mokeli? Bandeko bavandi zingazinga, baye oyo bayebi Songololo Sobanza, oyo bazalaki na ntango yango ya mosala, bazwaki yango na bopete. Tozali kota na légèreté nde bazwaki yango. Bayebaki baza bayaki babika malamu, bazwaki yango. Eleko ya misongi ya nzila baye kotalisa biso ya Kimpa Vita na elaka to ndaka oyo misongi ya nzila basalaka na ya Kimpa, soki bakokangusa bango mai ya miso. Misongi ya nzila bandimaka ingeta, bakokangusa bango miso soki ya Kimpa Vita bakozala na bango. Nde yango biso baleki ya Kimpa Vita totelisi na eleko oyo mwana misongi ya nzila mpona kokangusa yaya inzoni na miso. Nde yango tozali na esika ya Sobanza, pamba te ezali esika esantu, nde tozobenga na cité sainte, esika ekani ya Kimpa Vita bande kowuta, mpo azalaki na famille royale, kowuta na la koleka bamboka bamboka mpona koya kokóma na Sobanza, epai kani bakozala tata mokeli oyo bakozwa lolenge ya kotambwisa bomoi na bango mpo bakende kotonga lisusu bongo. Nde yango wana biso baleki ya Kimpa Vita totelemi lisusu na bokasi mpe nguya ya misolo ya nzila mpo topangusa ya Kimpa Vita inzoni na miso. Matondo wana tozali koévolue malembe malembe, bozali komona que attitude ya lelo eze un peu différente par rapport ya batango nyonso. Eze mokolo bakangaki ya Kimpa Vita, donc ata nzoto yango bozali koforce, mais ezali kolanda ya yango attitude nango bo elingi yango. Donc bo comprendre CGK, bopesi kombo lelo, lobi mokolo bakangaki ya Kimpa Vita, yango boti baputulu kaka bino to système ya putulu eye kaka mbula oyo to désormais ekomi système esika tokobanda kokenda? Mpo eli mpe motuna oyo tobombeli motu ya molongo, tokobanda komonaka bino na soko tokomi na eleko yango na putulu, to ezali kaka ntango oyo nde to tour oyo nde esengi botia mpenza putulu? Soko bokorépondre yango moke, mpo eze motuna tobombi mpenza, ntango tokokutana na nganga ngunza mwese nde esika mpenza tokopompe mituna yango, mais ekoempêche te botia ata mwa bizeuzeu. Matondo mingi, ndeko mokonzi sango, kopesa biso maloba. Biso CGK Ndongo Kafuya tozali bongo na molongo. Ingeta, nakotuna motuna etuluku na kotala ya Kimpa Vita. Même ntango bango bazalaki kosala mosala, kotala mpasi wana oyo bamissionnaire bazalaki kopesa bongo na mabele ya to kokabola oyo bokambo wana bakotisaki, ntango bango balataki mpasi wana ya koya koluka elongi ya tata mokili, kobelela bongo bakoko mpe kosenga nguya ya tata mokili, balataki bapakolaki putulu mpona komonisa kanda mpe mpasi wana, mawa wana liboso ya tata mokili, kosenga yango. Elingisi biso mpe lokola toye na kati ya mabele oyo ezali wapi epai oyo yaya azalaki, lokola mpe biso baleki na bango leleko oyo ya biso toye kosenga bango moya, esengeli tozala lolenge oyo yaki azalaki nde wana elingisi topakola. Matondo. Me bozali komikabola ndenge nini? Mpo balobi na biso mobembo ezali ya sala sambila, kote moko mosala, kote moko kosambela. Bozali komikabola ndenge nini? Matondo mingi, ndeko mokonzi. Soki ezali na ntango ya kosambela, tokei kosambela. Soki ekomi ntango ya mosala, tokei mosala. Oyo eyaki kobeta asalelaki ndenge wana. Ntango ya losambo ezali ntango ya losambo, ntango ya mosala mpe ntango ya mosala. Matondo, tozali kopusana. CGK, bomitalisi boko boko koba na motuna tobandaki nango. Totiki Kinshasa, toyei awa, mais on a l'impression que sango yango tobombeli yango to topimi yango bato ya Kinshasa to kuna mpe toyebi ke mosala mosusu ekosalama, mpo biso tomoni ke tour oyo likambo ya Kimpa Vita, on dirait toenferme yango mwa moke, toyebi te. Ah, bozwi na bino micro. Matondo mingi, ndeko mokonzi sango, na kopesa biso maloba. Biso sele ya nde elongo biso nti watomba Kinshasa, toye na mabele ya Songololo, eye te kotokama mosala ya Kimpa Vita. Bayindo baza kaka na Kiwatomba te, bayindo baza bisika nyonso oyo esengeli bayoka nkombo ya Kimpa Vita na mosala oyo bango basalaki. Nde na bongo biso molongo baleki ya Kimpa Vita toye na mabele ya Songololo ya Sebanza oyo ya Kimpa Vita azali koya kotengela nguya, mpo mpe tososolisa bandeko oyo baza na mabele oyo, mpo lelo eza mokolo oyo bakangaki ya Kimpa Vita, mokolo ya yango ya mibale yango bapimbaki bango. Nde lobi mokolo ya mibale tokosala carnaval na ntina koteya bandeko bayindo, kolakisa ya Kimpa Vita ye nde nani. Matondo, bolekisi micro. Ndenge bato ozomona bino bolimboli putulu putulu, kanda kanda epai ya nani? Kanda mpona nini? Toyebi bakoteyaka ntango mosusu na kanda te, me bino bateyi lobi carnaval esika bokoteya, me lelo esi bobandi koala na na kanda. Toyebi te, mais pédagogiquement parlant, liteya ya kanda ezwaka esika te na mitu ya bato. Matondo mingi, mopanzi sango, na kopesa biso bongo maloba lisusu. Soki tolobi kanda, kanda na ntina nini epai oyo wapi bayindo bavandi na mokolo ndeti ya lelo? Soki ezalaki eyebana mpenza mokili mobimba mokolo ya lelo, mais bayindo banso tozaleli lolenge oyo biso tozaleli. Mais na komona Afelika mpe mokili mobimba ya bayindo lolenge tozaleli ebele, mais kaka motango ya bato boye nde tozali ko reconnaitre mokolo ya lelo. Na Mbanza Kongo ezalaki na elenge mwasi moko atelemaki na ntina ya kobundela bongo biso bayindo. Yango tolobi na esika wana, tolobi yango epesi biso nanu kanda. Kanda na biso mingi eza mpo lelo soki toza koniokwama, eza mpo na loposo pembe nde moto atie biso na etat oyo. Akomisi moyindo inconscient, moyindo azali koyeba te eloko nini oyo ezali kati na ye. Azomona makambo nionso mpo na ye eza normal. Lelo atako bakolakisa, bakolekisa yango na etando bato bakomona, mingi bakoloba makambu wana eza kaka po na Vuvamu, eza po na bango te. Mais or que soki moyindo azalaki na bososoli kati na ye, alingaki ayeba ete mokolo mwa lelo ezali mokolo oyo Meditation ezala na Afrique mobimba mpo na kokanisa pasi oyo yaya oyo atelemaki na mboka Mbanza Kongo na ntina ya kobundela bongo loposo moindo nde na esika wana epesi biso mpenza kanda makasi mpe mawa. Matondo bolekisi bolekisi micro nengwa bo bo bomitalisi kombo euh, lelo bino molongo baleki ya Kimpa Vita awa na, na Songololo. Tolandi ndenge ndenge bauti ko, koloba ntango bozali kotala likambo ya Kimpa Vita elali bambula, elali bambula, kasi lisolo yango te lelo ezali lokola eloko moko bakobimisa yango na ghetto, bakobimisa yango na se ya mbeto. Bato naino bareconnaitre ya Kimpa Vita te, bafemme politique, bahomme politique, tant mieux. Bolimbisi, ntango mosusu epusi malamu bazwa lisolo ya libanda, bazalisa ndenge bazalisa le 8 mars, ndenge bazalisa lisolo ya Jeanne d'Arc, biso tangi yango na bitelo na bango. Mais lisolo ya Kimpa Vita, soko na esongi ya nzila te, soko ntango mosusu bino molongo te bosala bokasi oyo bozali kosala lelo na mosala oyo ya Kimpa Vita, bayebani te, malgré mpe bozali kosala bokasi yango. Soko totamboli lelo, toyebi te na terme de pourcentage tokoloba combien de pourcent nde bazali koreconnaitre ya Kimpa Vita. Motuna yali, ntango bozali kotala inconscience oyo ezingeli bato, bino personnellement bozali koloba nini? Matondo mingi mpona kopesa biso maloba. Biso esangisaki munganga conscience na mitu ya bayindo ezali mpasi. Yambo toyambaka mundele, colonisation ezalaki. Lelo na minoko ya bayindo ekomi elengi kotanga ya bopaya epai ya bayindo, ekomi elengi histoire ya bopaya epai ya bayindo eza elengi. Alingi te ayeba awuta wapi. Donc mabe yambo epai na biso bayindo, tolingaka te toluka towuta wapi. Lokola deja loposo pembe ayaka atangisaka biso bakoko na biso ya yambo, Adamu na Eva, totikala nango na mitu. Na kobanda maternelle ti na kokóma na université, naza kaka na motu na nga koko na nga Adamu na Eva, mais nazokoka te koreproduire ki Adamu na Eva kati na nga moyindo. Inconscience eza makasi na niveau ya politique, na niveau ya religion, mpo nyonso bamemeli biso na loposo pembe, yango nde malamu. Bokoko na ngai eza bondoki, basantu na ngai baza bandoki, kolia na ngai eza bondoki. Nyonso ya mabe eza ya boyindo, ya bolamu eza na ngambo ya loposo pembe. Nde na ngambo na biso tokoloba na bandeko boye: nazali moyindo, nabotama moyindo, nakokufa moyindo. Nakoki kolula bandeko mosusu na lolenge tata mokeli asalelaka bango, nakotikala kokóma bango te. Tata mokeli ayebaka mpo na nini atiaka nga moyindo kati na nga, atiaka makoki nyonso, atiaka mayele, atiaka boyebi. Kasi kolandela lokola toluli mingi kimundele. Mundele aye kati na biso, asali biso tokoma lokola bango me tozokoma pe te. Po totangi ba français lokola ba français, tokomi ba français te. Topakoli po totela, tobongola ba couleur, tokomi pe lokola bango te. Lokola Tata Mokeli asalaka biso bayindo, tobotama bayindo, tokokufa bayindo, nde bandeko bozolanda biso, bolongola kaka inconscience wana ya kolinga komiyina, bolula kimundele. Nde oyo tozalaki nango kotalisa eteni wana, yango wana. Matondo. Nengwa tozali kolobela inconscience yango mokolo ya ya Kimpavita lelo so tomeki otambola bato baolia ntaba baaction masanga somba moko babakisa mibale nzoka eyaki mokolo oyo bayindo bazala na meditation. Elenge mwasi ya mibu 22 ayibaki eloko ya moto te, abundisa moto te, kasi na kombo ya bosembo batie na moto na mwana na mokongo. Bino na mabele ya Songololo, na bato pe ya Songololo esika ya Kimpavita azali kozwa koya kozwa energie, bakoleka bino lokola eloko pamba. Esika bino bowuti pe kuna na Kinshasa, inconscience ezali kokoba bino liboso ya matalatala to pe kamera. Bokoloba na bandeko bayindo nini? Biso toloba kaka na bandeko nyonso bazolanda biso na Biblia, balanda religion pouvoir. Soki bakolanda mateya ya Mfumu ya kozala mpanda na ngolo, nde tokozwa lobiko. Po biso nyonso towutaki mpe kaka na minyama wana ya bapaya. Tosambelaki, tobelelaki basantu ya bapaya, me tozwelaki yango biyano masuka te. Me ntango baye kolakisa biso nzela epai ya Mfumu ya kozala mpanda na ngolo, nde biso lelo tokomi bongo baleka ya Kimpavita oyo toye lelo na mabele ya Songololo kobelela nguya oyo ya Kimpavita asalelaki. Yango wana nde biso toye na mabele ya Songololo na ntina kobelela bokasi mpe nguya mpo ete tolongwa na bonzambe ya bapaya. Bandeko na biso bayindo, ozala nengwa, ozala tata, ozala mama, ntango ozolanda na bilili, yeba ete ngai naza moyindo, natikala kaka moyindo. Bandeko na biso oyo baza na mabele ya Songololo, bango mpe lokola bamosusu bazali koyoka kasi bazali kobeta yango kara. Me mokolo ya lobi ntango tokotambola na carnaval, tokotalisa bango ya Kimpavita ye nde nani, nde bakoyeba nyonso wana. Ndenge bozali na micro lelo mokolo ya yambo baze naino kotorture ya Kimpavita po akende kaka naino kokombolo mateya bapeseki. Nkipa soko bolobi kaka oyo boteyaki bayindo ezali lokuta, totiki bino. Ndenge bosimbi micro, bozonga naino na film yango, bokoloba na bandeko bayindo nini? Maloba mboka bino. Ntondo ndeko mopanzi sango na kopesa biso maloba eza pasi makasi mpenza, pasi kaka nde touti koloba awa. Toza mpenza na affaire ya ignorance epai ya bayindo. Omoni putulu na elongi mpo na kolakisa ete ezalaki bango moko ya Kimpavita, mpo atalisaki ete nzoto oyo eza nango kaka putulu ya pamba, eza eloko pamba, bosolo nde botikala bosolo. Alobaki na bango mokolo yango ya lelo, le premier juillet. Ya Kimpavita na ngonga oyo yaya na biso ya bolingo bolumbu liboso ya loposo mondele, mpo kaka aluki koloba bosembo epai ya bandeko na ye ete tolanda mindele oyo te, toza bonzambe moko te, ya biso mpe bonzambe ezali. Totuna nao motuna, totuni bino te ndeko mopanzi sango, soki moto alobi kaka bosolo nde esengeli mpenza amerite oyo Kimpa ameritaki wana, mpo asalaki nini? Ayibaki eloko ya nani? Azwi mpe mobali ya moto te. Lelo oyo le premier juillet, yango tosepelaka na bino ntango nyonso bozalaka mpenza eveye na kotuna, kobanda na kotuna mpo na nini bolati. Po biso na bokoko ezalaki ntango okoti na pasi, ezalaki meme ti na bamatanga, kotala soki mwasi akufeli mobali, bakopakole putulu mpo na kolakisa mawa. Na ngonga oyo ezalaki mawa mpe pasi. Ntango nyonso na esongi ya nzela alobaka eza problème, ba contemporain bazalaka na problème ya ignorance makasi. Problème oyo ya Kipavita akutanaki na yango na eleko wana, yango mpe ezokoba kaka ti lelo. Tozoloba, tolobaka, tokolika eza mbala ya bote mopanzi sango ya biso, biso baleki na Kipavita. Tolobaka nesongi etila mfumukusu kia mzala panda guide na biso balobaka mpe ndenge toyebwe tozoloba mpe tokokoba kaka koloba, kasi ba contemporain bazalaka na bango kaka na kidiba, ba ignorant. Nde toza na affaire ya ya ko combattre ignorance wana. Moto oyo azangi histoire aza moto ya kokufa. Tala lelo le 1er juillet, soki ezalaki na mboka France, o mokolo ba combattant soki ba armée na bango ebundaka esalaka boye, mais lelo France mobimba baza lolenge tozali mpona kokanisa mokolo yango wana ndenge ezalaki. Kasi lokola bayindo libunga ezali, bayebi yango te, biso baoyo tozwi libaku na koyeba lisusu histoire na biso, na kozongela lisusu bobiso na nzela ya mfumukusu ya mzalapala na Angola, nde tozokoba tozosala bokasi mpona kolakisa na bandeko na biso. Lelo ezali le 1er juillet, na manaka na bango ya bapaya, mokolo oyo basambwisaki nzoto ya Kimpa Vita. Yango bomoni ndeko auta koloba, toza na mpasi, yango epesa kanda, yango toza tozokanisa lisusu yaya bolingo asalaki eloko te, lelo bakotambwisa ye bulumbu. Ekokanisa eza mpasi makasi. Matondo bolekisi bolekisi elobeli na nsima tolobaki bo comprendre mokolo yango attitude nango ekwala ekwala, mais tokosimba, tokozwa ntango ya kosimba mpe misala ya Kimpa Vita, elembo ya misala ya Kimpa Vita, elembo ya bonsomi. Donc tokoloba tokoloba ata mwa mokolo yango eyali nano nostalgique, mais tokofinir par koloba kaka. Nangwa kuna bozali na bilobeli, tozali kolobela kaka naino lelo bokangemi ya Kimpa Vita mpe ntina ya bino kokumba likambo yango awa na mabele ya, ya, ya Songololo. Bamotivation eyalaki nini mpe nini bato bakoki koretenir na mosala ya Kimpa Vita? Matondo mingi ndeko mopanzi sango. Biso bongo kombo na biso ya ngolu badekesi ya mako koya na biso na mabele ya Songololo mpona mosala ya Kimpa Vita. Yambo tokolobela nanu nkombo bango bamemaki, eza nkombo moko symbolique, stratégie ya bitumba. Nde yango wana biso mpe baleki na ye tozolanda mpona kosalela oyo bango basalelaki. Kasi tokoloba boye na bandeko bozolanda biso: ya solo moyindo alingaka akóma na suka mpo ayeba bolamu oyo tata abongisaki mpona bango. Ya Kimpa Vita azalaki elenge lokola tozomona lelo bambasi na biso, babilenge mosusu na quartier. Na ba âge oyo wana ekomaka mpenza ntango basi balaukaka kobongisa ye nzoto mpo asalaki bolenge na ye, kibonzenga na ye. Kasi bango batalaki wana te. Tokokanisa ntango mosusu toloba ete mpo azalaki na nzala, yango wana alingaki asala mwa lingomba na ye na bandeko na ye basalaki mosala yango elongo, azwa mwa lipa kolia. Te, ya Kimpa Vita autaki na famille royale, azalaki princesse, azangaki eloko ya kolia te, azangaki elamba kolata te. Kasi ntango amonaki baye oyo bazalaki nzinganzinga na ye, mpasi oyo mondele amemelaki bango, konyokwama na lolenge nyonso, nde epesaki bango kanda, balukaki bamikotisa koluka kobundisa baye wana bapaya bayaki nango mpona konyokola biso na mabele na biso. Nde andimaki kozala mbeka. Atambolaki makolo kouta Mbanza Kongo koya na esika oyo biso tozwami na mokolo ya lelo, bandeko balandi bozolanda, mpo na koya koluka te bolamu na ye, kasi mpo na bayindo banso. Kasi lelo Ezali mingi bakotala na foto bafingi lolenge bakofinga ezali pasi pe mawa. Moyindo ndeko bino bozolanda biso boyeba ete tango esi ekokaki soki tozowumela na ba pasi oyo toza nango biso moko bayindo tozoluka tomemama na prolongation ya tango molayi oyo pona kozanga koyoka pe kotosa wuta mibu wana ma yango esalamaki lelo esali 316 ans ya biso moko tozolinga pasi yango ezala soki elenge mwasi amikabaki biso na bino Toza nanu na ba bisika oyo towuti, na ba famille oyo towuti ya koluka nionso ya pasi kasi oyo azalaki na kati ya bisengo makasi toyebi lelo soki oza na famille presidentielle ndenge okozalela sikoyo omona famille royale azangaki eloko te kasi asepelaki na ye azala mbeka tolanda bango toyoka soki oyoki pusana pene Yoka bazoloba nini, mpo eza bolamu na biso moko. Baye basalaki yango banyokwamaki, balekaki, lelo tozokembela bango mpo balandaki mpe batosaki oyo Tata Mokeli atindaki. Biso mpe toye, tolandi matambe na bango, tozosala oyo tozosala na nzela ya Nisongi ya Nzila. Bandeko na biso bayindo bozolanda biso, bopusana, boya toluka bolamu na biso. Tozali na nionso, tovandi likolo ya mabele eza na nionso epesaka bomengo na se ya mabele tovandeli, kasi biso ba ya yambo tozo niokuama koleka mokili mobimba. Moyindo, malheureux ya mokili mobimba. Kasi Tata Mokeli apimeli biso eloko te, biso moko tozo mikanga po tolingi na biso te. Baye nionso baleka po na bolamu na biso toyebi, toyokani, Esongi Nzila aleka na ba media. Aloba oyo ye aloba mpo na makambo oyo ememela biso bolamu. Kasi lokola toza baye oyo tozosepela, towumela kaka na mpasi mpe bowumbu. Kasi biso baleke ya tolobi, Katu, ngonga si ekokaki, tolala tolamuka. Matondo. Matondo mingi bo bolekisi micro kuna bozali ko comprendre determination bozali kososola bino bandeko balandi Tobi benga naino ndeko azali mopanzi benga loba na, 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 na goli kozwa yo tata atika naino mosala ya basani awa makambo ya ntina ezali kolobama ozwi biso na katikati tozali kobeta lisolo ya elenge mwasi batumbaka na mwana na mokongo na nkombo ya ya Kimpavita. Banani wana nde bati molato oyo bozali komona liboso ya bitando na bino? Bango wana nde molongo baleki ya yaya Kimpavita oyo bakokambemaka bongo na nganga Ngunza Mwese. Bango nde bayei lisusu kolakisa bongo matambe mpe misala ya ya Kimpavita. Donc benga ndeko azali na tout intérêt ya kofanda liboso ya etando mpo ayeba makambo oyo. Bolandi ndeko bauti kosisa maloba balobi prolongation inutile 316 ans ya Kipavita alukaki bosomi ya bato. Ntango bazali kotala ngai nandimaki kozika na moto mpo na yo moindo, yo moindo mokolo ya lelo okei soko na chapelle de nini, okei soko nini, sor na yo, sor na yo. Bakoko batikaki lisese, moyindo akozwa mayele te soko akufi te. Te, awa tozali na mokili ya nesongi ya nzela, mokili ya libongisi. Mizwila mayele na yo awa na mokili ya mosuni, mpo nsima ya nkufa na yo oyebi te ba surprise nini nefaste ezali kozila yo kuna. Nengwa malobo mboka bino bato bosimbi bilobeli bopesi bandeko balandi euh, Toli mpe nini bakoki kosimba na mokolo yango ya lelo, le premier na le 2 juillet, oyo elenge mwasi na nkombo ya Kimpavita tozali kolobela lelo amikabaki mbeka. Matondo mingi ndeko mopanzi sango. Lolenge bosili kopesa biso maloba, biso kombo na biso Nengwa Masisa dia Nwaku moko mokambi ya molongo baleki ya Ekuba. Toye na mabele ya Songololo to Sobanza na ntina ya kokanisa lisusu mpasi ya Kimpa Vita bamonaki. Kotala mbeka monene oyo bango bandimaki bamikaba elongo na bandeko na bango 12 oyo bayaki basanganaki na Mbanza Kongo, batongaki Mbanza Kongo. Nde biso na eleko ya Nesongi ya Nzila, Fumukusu Kiamza na Mpanda na Angola, toye lisusu biso molongo ya baleki ya Kimpa Vita na ntina ete tokoba lisusu mosala ya Kimpa Vita. Solo bandeko na biso bozali kolanda biso, tozali koloba mpasi ya Kimpa Vita amonaki surtout mingimingi na mokolo mwa lelo oyo ezali bongo le premier juillet oyo bango na ngongo tozoloba baza ya kokangama. Bakangi bango, baza kotambwisa bango, bazobeta bango fimbu oyo eza ke fimbu ya eza na basende. Tozonga nanu, soki babeti yo kaka na ceinture ya pamba, tala pasi oyo tomonaka, to mpe cordelette esalaka pasi. Bongo bango bazobeta bango na sende ya kisadi, nzoto nyonso epoli na makila mpo na bolamu na bango te, bolamu ya biso bayindo. Kasi biso bayindo yango boyinge eleki biso makasi, tozososola te. Esenga na biso, biso banengwa mingi mingi, tokoloba biso banengwa, topusana pembeni, toyoka maye oyo ya Kimpavita nyokamelaki, amonaki mpasi yango. Lokola ya Kimpavita azalaki elombe, biso mpe banengwa eleko oyo tosangana ntina kokoba lisusu etumba yango. Banengwa bino baye bolingi koyoka putu vuva mute, ata motu moko apusani pembeni ateya bino, atalisa bino lolenge oyo biso banengwa tozali. Nakokoma kuna te, nakoya te. Bino bamama vuva bonuna, bokoma lokola bamama kala, bozalaka susu na tan te. Biso tozosala ya kilelo kilelo yango bino bolobelaka, tozomona yango te, ezokumba mpe mbongwama moko te na kati na bayindo. Banengwa bopusana, bandeko na biso bayindo, toya tolanda matambe ya Kimpavita na ntina ete soki lelo mokili oyo tozwa bosomi, ezali kaka na nzela oyo moko biso bandeko na bino tozolanda mpe tozokoba mosala yango na nzela ya Mfumu Nkusu Kiamza na Mpunda na Ngola, oyo bazali kotala, bazali kotalisa biso to mpe bazali koteya biso mingi. Biso mpe toyebaki balongo na biso te, kasi na nzela Mfumu Nkusu nde tozwi libaku ya koya kodécouvrir balongo to mpe bakoko na biso. Mpo na nini mpe bino na bisika bozali boya lelo? Ezali mokolo oyo ya Kimpavita amonaki mpasi, bazali kobeta mpo na biso bayindo. Tokanisa mpasi ya Kimpavita, biso banengwa to mpe bayindo banso tozonga lisusu na ntina ete tososela, tozala boyebi oyo biso bandeko na bino tozwi mpe tozali kokoba kozwa. Matondo mingi na maye tozalaki na yango na ntina kotalisa bandeko. Tosili bola komba. Matondo, bozongiseli ngai na ino micro. Namoni mopanzi oyo mpe mokolo yango ezali kokanga bango mpenza, kimia eleki makasi. Bozongisi micro na eteni oyo. Ah, matondo, lokola micro ezali kuna. Ok, bocomprendre, tozali na kati ya zamba, tozali kobunda, kosala mosala ata na mabanga. Biso tobaka, tozali banselele, tokopasolaka mabele. Bozali komona awa, technologie elandi te na kati ya zamba, donc on n'a pas le choix. Ndenge na biso kuna bomitalisi mpe botali caméra matalatala, boloba na bandeko oyo bazali kolanda biso molongo. Baleki ya Kimpavita bateyaka na Kinshasa, mais ata membre moko te ya eteni ya gouvernement, organisation moko te ya bonengo ya bomama. Tomonaka baorganisation, ba ONG ezali ebele, mais ata moko te bapusani pene na bino mpo ya kotia bino maboko, bapusani pene na bino mpo ya koluka kodécouvrir bino réellement, mosala na bino, ntina na bino ezali nini. Na occasion ye ya manaka mokolo malelo, boprofite bolance message na baye soi disant bakolobelaka basi, balobelaka mwasi nini mpe ntina nini oyo bango bakotalisaka sur valeur ya mwasi, nini ezali koempêche bango mpo baya vers bino? Ntongo mingi, mokambo sango biso tolingi kotalisa na bino ete kolonga biso na mboka ya Kimatomba, koya na biso na mabele oyo ya Songololo ezalaki pamba te. Soki biso lelo tonyati mabele oyo ya Songololo, po ete ya Kimpavita anyataki lisusu mpe mabele oyo ezalaki esika oyo ya bandaki koya kosala mingi balosambo na ye. Me mpasi na motema ekopesaka biso mpasi, tokoyokaka biyamba ebele batangaka nkombo ya Kimpavita, oyo biso mpe tozali baleki ya Kimpavita. Me kolandela na eleko oyo ya Kimpavita amonaki mpasi, tolobi lelo tozali mokolo ya le 1er juillet. Me kolandela, tokotala kaka ete tokolandela. Kaka eteni ya religion Vutuka Vana Pambu Vidila nde ba celebraka ba ceremonie oyo ya Kimpa Vita. Ebongo biyamba oyo pe babelelaka ya Kimpa Vita, bakanisaka pasi oyo ya Kimpa Vita amonaki te na eleko oyo? Yango biso baleki ya Kimpa Vita toye lelo kotalisa bango Bayeba mpe mpasi oyo ya Kimpa-Vita amonaki na eleko oyo. Ntango mosusu soki bayebi historique ya Kimpa-Vita te, bapusana epai ya koko ya suka mboka kotalisa bango historique ya Kimpa-Vita. To biso baleki ya Kimpa-Vita tokopesa bango historique oyo ya Kimpa-Vita. Donc mpasi na biso eza ke ntango bazali kobelela nkombo ya Kimpa-Vita, bayeba nini ya Kimpa-Vita asalaki, nini ya Kimpa-Vita alobaki. Nde na bongo mwa moke oyo tozalaki nango mpo na kotalisa baye oyo bazolanda biso na ngonga oyo, bayeba ke toza na mposa na bango bapusana, bapusana basila koyeba historique oyo ya Kimpa-Vita. Matondo bandeko, tozali kopusana malembe malembe, bocomprendre, tokosilisa bango nyonso te, bazwi etuluku, kasi tozali kopesa maloba to bato tozali kopona mwa elembo echantillon. Tout le monde azali na capacité wana ya koloba mpo mosala bakosalaka mokolo na mokolo, kasi soko tolobi topesa bongo maloba na bango nyonso, seke tokosala manaka ya mokolo mobimba. Nzokande bazali na misala, boyoki awa, bakokoto kozamba, bazali kolona, bazali kosala brique, bazali kosala oyo nyonso bazali kosala. Donc botenir biso rigueur te soko katikati kati na bango nde balobi, katikati balobi te. Tozali naino na mobembo. Mbala lisusu basusu mpo oyo bazwi occasion te lelo bakozwa ntango ya kointervenir. C'est vrai, miko ndenge ezali kotambola, tosalela mpenza mwa ngonga, tozala na mwa ba message ya mwa mokuse mpo bandeko mosusu mpe bameka kosargumente. Nengwa bomitalisi lelo le 1er juillet, bakangi ya Kimpa-Vita, bilenge basi lelo bafete na mboka, tokolikia ba baboti lelo bazali kongoma bilamba ya bana polobi le 2 juillet, proclamation, le 2 juillet biso tembe na foire Fikin, tokolikia ba kermesse ekofungwama bongo lobi, esika ya rendez-vous ya bondumba, esika ya rendez-vous ya milangwa. Malobo mboka bino nini bokoki kotalisa ata na leta, ata na bandeko basi, mpo nini te na bayindo banso bakozwa occasion ya kolanda biso moko malelo. Matondo mingi mokonzi sango apesa biso maloba kombo na biso yo wakataka toye na mokolo mwa lelo mpo na kotalisa ya Kimpa-Vita ezalaki nini. Balobi na biso peuple sans histoire aza peuple maudit. Toyokaka yango, tolobaka yango mpe, mais biso bayindo nanu tozwa ngonga te toyeba histoire na biso, toyeba origine na biso, moto mwindu awuta wapi, aza nani, azokende wapi, toyebaka yango te. Bayeli biso basantu na bango, tokumisi basantu na bango, kasi oyo ya biso moko tozwi ngonga te ya koyeba bazalaki banani, basalaki nini. Tokumisi kaka basantu ya baninga, batangisi biso bato na bango ya minene na baklasse, me ya biso bazwi ntango te ya kotangisa biso bango. Lelo baboti bazobongama olobi bakoki kozwa baresultat ya bana na baekole kuna, mpe bafongoleli biso Fikin le 2 juillet, biso tembe na foire. Nyonso wana kaka mpo baembrouye biso, tozwa ngonga te ya koyeba histoire na biso, nini elekaka le 2 juillet, nini esalemaka, mpo toyeba te makambo esalemaka. Yango batieli biso badistraction mpo tozwa ngonga te ya koyeba makambo elekaka. Nde tokosenga na bandeko na biso bayindo, tomeka nano kozongisa makanisi nsima, toyeba bahistoire na biso, banani oyo balekaka, oyo babundelaka mabele na biso, nini esalemaka le 2 juillet. Elenge mwasi moko atelemaka na nkombo ya Kimpa-Vita, oyo atelemaki mpona kobundela bavaleur na biso bayindo, mpona kozongisa biso bayindo, mpona koconscientiser biso bayindo. Nde lelo le 1er juillet ezalaki mokolo mondele akangaki ye. Mokolo mondele abetaki ye, bazotambwisa ye mutakala, mais nyonso wana mondele abombi yango mpo tokoka koyeba te. Nde tokosenga na bakonzi ya biso ya mboka, soki bakoki kozwa ata manaka ya EDG, batia yango ata pa bana na biso ya etelo bakoka kotanga yango, mpo na ba ekole batangisi biso Jeanne d'Arc, batangisi biso ba Napoleon, mais histoire ba oyo ya biso babunda mpo na mabele na biso toyebi yango te. Soki bakoki kotia mpe ba histoire mpo na biso bayindo, ba oyo babundelaka mpe biso bayindo, ata histoire ya oyo aya Kimpavita mpe totanga yango, bana na biso batanga yango na baeteyelo, ekozala malamu mpo na bana na biso bazoya bayeba ba histoire oyo ya mboka na biso. Matondo bolekisi bolekisi micro euh, c'est vrai biso nyonso tokokoka koloba te ndenge esi totalisaki euh, na bandeko oyo balobi mpe te tokolikia tozali naino mobembo ezali kokoba mungwa ntango bokozwa maloba bomitalisi mwasi ya kala ayaki femme de valeur mwasi ya ntina mwasi mosali c'est vrai lelo soki bazali kotangisa mwasi moindo batangisaka mwasi ya mboka wana oyo atiaka soko mpidi na mokongo akei bilanga na tongo akozonga na pokwa 18 heures ayaki deja na pondu na ye azali kotuta tikoni 20 heures vie moko malheureuse yango wana femme africaine te basi ya baindo basalaka baperle baobjet de valeur baobjet d'art ezalaki plus réservé na basi bayebaki kozwa bilema ya valeur na se ya baocéan basali babracelet basali bagourmet basi bayebaki kosala bambeki bapot de fleur bakalebase batase Botala ndenge mondele abongoli. Lelo azalisi mwasi moko toyebi te terme nini to utilize mwasi moko sans valeur mwasi moko oyo po aliya il faut amiteka nzoto mwasi moko limite Lelo toyambi basi ba mama, lelo toyambi ba mama oyo esengelaki ntango yonso gouvernement congolais soko tokomi mokolo na bino ya le 8 mars bozwaka bamama oyo bango nde bakobunda bondumba ekokita paresse ekokita kasi twaka desole ya komona baatelier baconférence bakoloko ekosalemaka mwasi ase compare na mobali 50 ou 70 nani alongolaka bino 25 abakisi epai ya mobali mobali aza na 75 bino botikala na 25 nengwa tokendeki mwa molai eyaki très important lelo mwasi akomi inutile lelo mwasi akomi oyo akotelemaka na nzela azali kotuna bato papa omata punda te punda yango ye me tozonga naino na eleko wana oyo eyaki mpafita atelemaki mpo amonaki mpe biloko wana yango andimaki azika moto moyindo azonga na valeur mais te lelo 316 ans moyindo nano aretrouve valeur wana te botala matalatala boloba ata liloba ata minute ezali mpenza mingi te me botalisa naino bayindo mpe basi oyo en particulier bakozwa ntango ya kolanda bino matondo mingi na kopesa biso maloba biso baninga toza kosunga mosala oyo ya kipavita asalaka na eleko wana oyo amilakisaki ke naza mama biso lelo bamama vuvamu toza solo bamama oyo tozosunga batata na kati ya ndako mpo ngai mama nayebi ke nazali mama ya koteya bambasi na ngai kibomama mpe na kolakisa bango te kibolelo oyo lelo bazo kotalisa biso kibolelo oyo ebebisi generation mobimba oyo eza koya lelo afelike kozala na kopesa yango motema te mpo na nini mwana azotambola bolumbu mwana azosala oyo nyonso oyo olobi mama mama abiki lelo te biso toza banenga oyo toza bandakisa toye na eleko oyo toza baleki ya ekipavita tozotalisa banenga mpe bana na biso oyo ya basi na bandako tolakisa bango lolenge nini mama akoki kozala lolenge nini mama azali mosungi ya tata mpe lolenge nini mama akoki kotambola na kati ya bonzambe. Mais lelo kotala ba mangomba ezali ebele, otali ndeko azokota na esika oyo bango babengi etonga, oyoki pasi, olobi oyo aza kotambola amiyebi te aza bolumbu to aza lolenge nini. Mais biso oyo na Vuva bokomona banengwa na biso soki alati otali boye osepeli, olobi te ya solo mwasi oyo ya Kipavita atelemaka mpe ateyaka ya solo nde bango oyo bazali na kati ya Vuva. Yango tozali kobenga baye baza na bamangomba ya bapaya oyo lelo bazolakisa bana bango te lelo oyo eza kilelo te, baya bazonga na bokoko na biso, bamona oyo ya Kipavita atalisaki biso baleki no lelo tolanda matambe na ye ke kibomama ezali kosunga tata na kati ya libota mpe kosunga bana na biso ya basi na kobomba nzoto, mpo oyo nzoto ezali tempelo. Ntango ezali tempelo, fo kobomba yango, kolakisa ndakisa oyo bakoko na biso balataka kitoko, bazipaka nzoto na bango mobimba. Yango biso lelo bamama ya Vuvamu toyei koteya lisusu bamama oyo baza na bangomba ya bapaya baya mpe batalisa lolenge nini bilenge bakoki komibatela mpo ete lobi Afelika lobi ezala lisusu malamu, Afelika lobi ezala lisusu oyo ekopesa bato motema ya esengo, bayeba te lelo bilenge bazokola bango nde bakosunga Afelika. Matondo Ngwa, tokomi mpenza na pression ya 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 bandeko ya Roger, tokozonga mpona conclusion. Nengwa Lofaka na 30 secondes, nini oyo bolingaka boloba na banengwa ya baindo oyo biso totunaki bino te, rapidement mpenza mpo tokomi kobenda suka ya manaka na biso? Bato mingi tata mokonzi sango biso ndenge lopaka eselonge na mike bokutu koloba na ndeko bayindo na ndenge soki bandeko balandi baningo bazolanda biso na mongali kotala biso wana nde tovandi boye, toza banengo lokola bango, bakotala boye baleki biso mpe na eloko te, kasi na biso tokoleka bango mpo ezaleli oyo biso toye yango ya boyindo yango te bango bazali nango. Bamikotisa na bonengwa, baluka biso banengwa ya religion africaine. Ebele balobaka yango, tosalaka bondoki, toza banganga, toza na kisi te, eza kisi te. Nengwa mpo ozala nengwa ezaka te kosambwisa nzoto na yo, olata kilelo omisambwisa. Omona moninga atambola na motuka, envie, oyebi te mpona nini atambola na motuka, ekopuse osala nini, okota na bozindo wana, okoma na motuka, me ozobebisa lobi na yo, ozobebisa lelo na yo, ozobebisa mpe ya bana na yo mpe ya bakoko na yo, ozobebisa yango sans le savoir. Mais soki na religion africaine, biso baninga tomikangi boye, nayebi te soki bandeko bazotala biso bazojuge biso na toya ndenge nini, toza banini, totemi na nsima ya Kipavita. Lokola ye Kipavita azalaka ndenge oyo atelemaka, atongaka mbanza nkongo mpo babiki oyo basi batongaka mboka te, eza lokuta, mpo ye Kipavita atelemaka mpe atongaka, atongi mbanza nkongo, atongisaka bomoko na yango. Biso mpe toza bayeki ya Kipavita, toza na nsima ya Kipavita nde bandeko ya biso banene ya bayindo nanu bavutuki te, bovutuka, bolanda influence ya baninga te. Nzoto oyo eza na eloko te. Ya Kipavita moninga mwasi oyo batumbaka ye azalaki na mibu 222, andimaki kokufa. Tala kaka yo ozolamba oziki moto ndenge nini eswaka, me ya Kipavita batie na moto ya bomoi na mwana mokongo, abangaki moto te. Soki abangaka yango nde biso oyo totelemi boye te na nsima misonga nzila. Lokola Kipavita andimaka moto atelemaka, nde mpe biso baleki ya Kipavita totelemi na eleko eye mpo tozongisa lelo kiboyindo na esika na yango. Nde bandeko na biso banengwa ya bamama, boya na religion africaine, tokolakisa bino lolenge nini tokotambola na nsima ya Kipavita na nzela ya misonga nzila mpe bangunza na biso bangunza mwese. Matondo, bolekiseli ngai mikro ekoma epai ya Nengwa Masisa na kozwa vi na bango. Nengwa Mayamba, ntuka bozala na mokuse, nalingi kaka toli simple na banengwa oyo bazali kolanda biso naino basosoli te mokolo ya lelo oyo tozali kokanisa elenge mwasi batumbaka na ntina ya bosembo. Toli na mwa minite moke. Tokobenga bango kaka baya. Place na bango ezali awa. Baya, oyo ezali esika na biso, po tolanda kaka matambe ya Kimpa-Vita, yango nde ezali bobiso. Baya, esika na bango ezali, place na bango eza photo. Très bien. Bisika na bango ezali, ozali kolanda ngai, bisika na bino eyali. Mapolo na bino mpe eyali, maputa na maputa na bino mpe eyali. Babengi bino. Nengo akadi quelques secondes euh, bolandisami na na CGK euh, en tout cas minute moke mpo tobendi mpenza suka. Nana bayebisaka na baninga nyonso ya bayindo ete kotya bote moko babenga nini eza nango na ntina te. Botala biso totandami awa. Beauté naturelle, totie rouge à lèvres te, totie mascara te, totie na beauté te mais kitoko. Wana mfumbu beauté naturelle. Merci. Biso maloba na biso tokosenga yango leta na biso ameka nanu kotalela biso education ya bana na biso mpe ya bamama mpe biso moko bamama tozwa responsabilité wana ya koyeba koedike bana na biso mpe toedike nanu biso moko mpo soki mwana atamboli bolumbu elingi koloba ke moboti yo moko otambolaka nanu bolumbu nde wana mwana na yo alandi likisa na yo moko elongobani te na ndenge ya molimo atambola bongo bolumbu mpo nzoto oyo ezali nzoto moko sacre. Nde bongo tokosenga na leta na biso elongo na biso na lisanga ya Congo tosangana tokoma bomoko mpo to evite bajengo na biso kati ya mboka na biso mingi na Afrika mpo biso nde tozali modele oyo mokili mobima ekende. Matondo nengwa na biso kuna esika boali na micro tokomi kobenda suka uh, soko bokotala matalatala liboso na bino bopesa toli na bilenge basi na basi mpo nini te na bakambi ya leta yambo tosukisa manaka na biso mokolo mwa lelo. Matondo mingi ndeko mopanzi sango na kozongisela biso lisusu maloba oyo tokoloba kopesa toli na bandeko basi to bana na biso yambo ezali spiritualite evandaka na esika ya peto tobomba banzoto na biso mpo ezali sacre na bokuse ya mibale biso banengwa na bandako tosala makasi mpo na kobongolisa bizaleli ya bana na biso tokoprofite mpo na kolobela bino bakonzi na biso Totala malamu mpe tokanisa. Banda toyamba christianisme, 5 siècle tozokende tokoma na 6e siècle. Nini oyo tozwi ya bolamu to avantage nini toza nango? Pasi na pasi. Topusana toyoka oyo Papa Nkusu Kiambu Nzala Mpanza na Ngola Misongi ya Nzila ayebisaka biso. Totika komipesa retard. Tango na biso esi ekoka. Boya, boya, boya bakonzi boya kopusana pene ya pokwa suka mboka lisongi ya nzila bango nde baye na ba solution nionso oyo ekolongola Afelika na pasi moyindo azonga mutu na mabele na ye botika distraction oyo nionso bozolanda toyambaki bapaya ba religion ya lolenge nionso biso nionso tozo subir peine moko nzala na nzala pasi na pasi Taux ya mortalite toujours eleve na Afrique nini bozo kanisa? Boya boyoka lisongi ya nzila tozongela bonzambe na biso nde bongo manso ya biso ekozonga lolenge tata mokeli asalaki yango mpo libandi. Matondo mingi. Matondo na maloba ye mpenza nde tobendi suka ya manaka na biso tomeseni koloba bosembo ezali na ntina te batia yango bizeuzeu mpe lokuta ata soko bakotia yango malasi ekolumba beso na yango mabe ya lokuta mwasi moindo azali victime ya makita ebele toyaki na makambo ebele ya koloba kasi nzela na ino esili te tozali kokoba eh, lelo bomoni ke eh, molongo baleki ya yaki mpavita batalisi mingi aspect spirituel mpe kozala ya yaki mpavita kasi tolobeli te tosimbi te misala ye bango bayaki kosala awa euh, tosimbi mpenza te obozindo maye kani tokokaki bongo kolobela bocomprendre balani na mokolo bakangaki donc attitude ya mokolo eze vraiment de tristesse donc euh, euh, toyaki na choix mosusu te mission eleka lolenge elekeli kasi tozali kokabola kokoba kokabola to kozala de cœur na bandeko na biso ya est. Kuna epai kani mwasi aza victime, tokozwa ntango ya kofanda lisusu na molongo baleki ya Kimpavita mpo na kolobela maye maze koleka na est. Bamibange baze viole, babebe baze viole, bamama baze viole, bakokota na ndako, mwana viole mama na ye, papa viole mwana na ye ya mwasi. Ça se passe au vu et au su de tous. Nani nde abatemi na nsima wana? Loposo pembe. Ntango yo ofandaka olobaka sans mondele biso bayindo tokozala eloko te. Yeba mondele cause ya souffrance ya Afrique. Kouta na ya Vita Nkanga bakati motu bakei kocelebre nango messe na Nazareth. Loposo pembe mondele ya Kimpa Vita zika na moto na mwana na mokongo mondele Laurent Dolic na Lorenzo de Gallo. Toyei Mfumu Kimbangu asala mibu tuku misato na boloko. Loposo pembe. Mbuta Lumumba zanga tombe. Loposo pembe. Mbuta Sankara babomi na réunion vers 18h soko 40. Bakei kotia na mabele, bapikoli na mabele nzoto porte disparu. Loposo pembe. Tosisa kotanga Mose Kabila, Kadhafi, babeta babombe. Loposo pembe. Tango yo fandaka, homme politique, homme de science, homme religieux, osez ko se référer na bonzambe importé, na politique importé, pe na science importé. Po Afrique, Afrika na biso ekenda to esuka wapi? Uta tokutana na loposo pembe 1482 telero. Moyindo sali nini? Olongwa likolo, olongwa mosali, okoma au bas de l'échelle, okoma observateur. Bosufri tokabwana mpo ya mokolo mwa lelo. Biso tokotelema, tokotika molongo baleki ya Kimpa Vita, tokabwana na bango na loyembo moko mpo ya komedite lisusu mokolo yango ya Kimpa Vita. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezalo mabota mabino mpo nini te neleko ye neleko ya Kimpa Vita, kimia o mabota ya bayindo. Matondo mingi. Petolanga, peto ya ya kimpa. Ngai moto ya ekobo, nakoma peto ya ya kimpa. Petola. Petola ngai, petola ngai, petola ngai yaya kimpa. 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 Ngai moto ya matongi, nakoma peto ya ya kimpa. Ngai moto ya matongi, nakoma peto ya ya kimpa. Petola. Petola ngai, petola ngai, petola ngai yaya kimpa. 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 Ngai moto ya masumu, nakoma peto ya ya kimpa. Ngai moto ya masumu,